Mama Léa Ndaya. Mama Léa. Makamwa minene boyata yo moko. Oboma libala ka boye. Oboma libala ka boye. Sa kolandela, sa kosala taba investigation. Neto mona kabatu mosusu oyoki mobali na likambo. Okangi mobali na likambo. Sala nanu ba investigation ya yo moko. Kie kozwa décision ka boye. Ozui décision ka boye. Tango ka oyoki, tango ka omoni. Mbala moko na décision oboma libala. Ezalaka bongo. Ezalaka bongo Mama Léa. Tala lelo ndenge yokomi kotelengana. Ozangi na place ya kovanda. Tala lelo ndenge bana na yo babalukeli yo. Mama Léa. Ba décision mosusu na vie bazwaka boye bazwaka ngo ka boye ti ezana ba décision surtout ba décision neti ya divorce. Ba décision neti ya koloba ke non nga c'est fini. Ba décision wana bazwaka ngo penza ta ya makasi. Ovandi penza luka batu o bazana expérience surtout ya makambo wana. Batu o penza bazana otolobaka expérience. Ebele ya batu lelo bazwa ba divorce ka boye sans kosala ba investigation. Non parce que to mona ki mobali na yo na mwasi intel. Parce que mobali na yo asololaka na secrétaire na ye. Parce que emataka ekitaka. Sans kosala ba investigation bandeko nanga ebele ya batu lelo baboma libala. Tala siko lelo ndenge mama na biso Mama Léa akomi ka matakita. Akomi ka matakita, akomi na eko telinga na bandeko na ngai mokilezaka somo. Ba makambo eza ebele la famille. Ba makambo eza ya somo, ba makambo eza ya kobanga. Salut cher Bouchou, salut cher abonné, salut cher connaissance. Salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo Penza, Toye Lisusu, na mama na biso, Mama Léa Ndaya. Mama Léa Ndaya, aza moko yaba comédienne na biso ya tongo. Comédienne na biso, oya sepelisaka biso, comédien na biso, oyo penza zalaka soki okoti sur scène bandeko nanga apesaka na ye kaka makambo. Bandeko nanga lelo makambo eza ya somo, lelo ba vérité nyonso na poisa pourquoi Mama Léa Ndaya abomi libala na ye. Esalaki ndenge nini pour que aya koboma libala na ye bandeko nanga. Mais avant to kota kuna toyebi que chaque fois que to salaka ba émission bato sikape bakotaka bandeko nanga yango toyeka ndenge toyaka pona ko sensibiliser batu nyonso ya sika. Si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne abiso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde to koso makasi. Bande konanga kandenge na lobaka ezalaka toujours bien ceux que zolandaka oya bino na kombo surtout ya Étoile Inès TV zalaka penza ya kovanda bisika nyonso zolandaka biso zo penza kiti na yo ovanda tango zovanda kawana tia mwa mai na yo pembeni tia mwa jus na yo pembeni tia mwa sucre na yo pembeni côté mosusu talela pe heure ce que monique non Eroyo ezanango tongo na osenga na yo na pete nyonso penza lia petit déjeuner na yo. Ce que monique non ezanango midi en tout cas na osenga lisusu na pete nyonso lia penza repas préféré na yo. Ce que monique non ezanango pourquoi Étoile Inès TV a osenga na yo kota penza olia soupe na yo bandeko nanga na système moko kaka ya kitoko mingi makasi.
Bande konanga lelo mama Mamae 2024 GAVCARE to yelibino solution. Pour n'a pas problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. GAVCARE to zalina solution. Yo oyo okota ménopause atana 65 ans na GAVCARE oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa ya mwasi et kimayo Kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné GAVCARE ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na GAVCARE bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. GAVCARE solution ya santé na yo. Ba solution ya sur ba solution ya kafu ba solution penza ya kitoko ba solution obokoti ko sale la confiance eza nango kaka na GAVCARE yo penza ozalaka soki ba règle na yo bandi ko bima bande konanga omona basi mosusu bakendaka mwa mobimba ezo kata te ezo bimaka kaka. Contactez GAVCARE la famille na système moko kaka ya kitoko kuna ba solution eza kuna tango ba opesa yo kisi omeli boye c'est fini bande konanga ozongi obiki na yo libela na système moko kaka ya nini ya tokos makasi bande konanga tozonga nanu na makambo penza ya comédienne na biso Mama Leah Ndaya. Mama Leah Ndaya abanda ba théâtre na ye depuis kala abanda ki ko jouer depuis kala bande konanga et ya ki ko sala que non Mama Leah Ndaya afongola ki na groupe na ye groupe na ye penza kitoko oyo a forma pe moi batu soki lelo tomonaka tonton Loulou na biso tonton Pierrot Ndombasi o to benga tonton Loulou azalaki pe formé epai ya Mama Leah Ndaya na mams bango nde penza ba forma ye groupe na bango wana ti lelo ezalaka matakita mosusu bazongi mosusu ekufi mosusu bazongi mosusu ekufi groupe ezalaka bongo sikoyo na minute oyo mama na biso Leah Ndaya mingi azo jouer epai ya Belvi Kandi la patronne poutine de l'écriture bande konanga kuna nde mingi Mama Leah Ndaya azo jouaka bien que babengisaka ye epai ya badina na la douce ba tonton Bobo Manoka babengisaka ye ba Dacosta ba Cardozo mille esprit ba Grâce Luzolo donc bato ebele babengisaka ye makasi vu que aza mama moko ayebi makambo aza mama moko azalaka surtout simple azalaka na ye humble ayebi pe ko collaborer na batu eza na batu mosusu soki ayebi ke non aza na batala na ye akomi na ye mutu en l'air akomi na ye ke non ngande na yebi mais avec Mama Leah Ndaya ce n'est pas le cas. Yazalaka toujours humble, azalaka toujours simple. Okokuta ye pe na makambo te ke non azala ki songi mataki kitaki okokuta ye te. En tout cas mama moko a se respectaka makasi penza. Bande konanga lelo oyo to ye pona kotombola mama na biso te. Makambo oyo eza makambo moko ya munene. O penza to ye ko betela bino lisolo awa. Ka ndenge tolobaka eza ba makambo mosusu wi toko garder yango privé soki makambo wana eza privé parce que eza vie ya mutu mais soki makambo si ebimi nango les réseaux sociaux tokoya nango ka na réseaux sociaux bandeko nanga na système moko kaka ya mabe mingi makasi ndenge eza boye la famille mama na biso
mama Léa Ndaya ake koboma libala na ye. Mobali na ye azalaki docteur. Kandenge boyebi ba docteur. Eza ba docteur mosusu basalaka na bango azosala na hôpital et puis nanda kwa consultaka pe batu. Siko mobali na ye pe abandaki kosala na hôpital et puis nanda ko pe azo consultaka batu. Soki batu ba obela na quartier kandenge ezalaka omona mobali na ye a consulter bango. Mobali na ye a consulter bango. Bon, ezalaki nango bien. Parce que ezalaki mbongo ezo uta na hôpital, mbongo pe ezo uta na mwa bakop na ya quartier, batu bazoya, baza ya kobela a consulter bango bafuti ye. Wana nyonso ezalaki ka mbongo ya ndako. Donc mama pe aotala mbongo, papa pe aotala mbongo, via bana pe ezo kendi nango ndenge nini kitoko. E kosala keno jour mosusu ka boye ba eko souffler mama na biso Léa Ndaya keno ndenge za boye mobali na yo abimaka na basi. La plupart ya ba malade o bayaka pona ba traitement. Mobali na yo abimaka na bango alongolaka bango bazemi kaka na mwa bureau na ye wana ya muke place a consultaka bato. Ah, mwasi alobi mobali nanga asala kindumba kana lopango na biso. Bayebisi ye balobi oui, asala kindumba kana lopango na bino. Ba preuve yango wana. Bandeko nanga akendo kota kana office wana ake kokuta kuna makila nde makila. Akuti ba ciseaux kuna. Mais ye de natira yebi ke mobali na ye alongolisaka basi bazemi te ezalaka ba traitement normal. C'est ainsi que batuana ba proposer balobi biso toza ba avocat. Soki oza na besoin to sambela yo o gagner procès oyo kotikala na biloko ebele ndako oyo kutu koloba te ekozala ya yo. Bambongo ya mobali na yo ebele ya mbongo ekotikala ya yo. Donc yo penza oko bénéficier mbongo ebele ke mobali na yo. Bandeko nanga mwasi pe kandenge boyebi kandenge na beteli bino lisolo na ebandeli mama na biso Léa Ndaya sans ko raisonner ata sa ko vanda kandenge mwasi nyonso azalaka baye koyebisa yo mobali na yo azo bimaka na basi mosusu mobali na yo asalaka boye boye o vanda ta osala ba investigation ya yo moko en tant que mwasi ye ka alati deja mbala moko kanda alati kanda mbala moko alobi non j'en ai marre kandenge ba avocat deja baza ba se porter deja garant ke ba kosambelanga nga libala oyo e mata ekita il faut kaka ekufa bandeko nanga. C'est ainsi que mama Léa Ndaya a engagé déjà ba avocat wana ake na famille na bango a informa pe bango a relata bango histoire oyo ye moko aza na ba preuve te. Donc preuve na ye ezalaki ka makila oyo amonaki na ba ciseaux na office ya mobali na ye yango kaka preuve azalaki nango. Mais ake ko relate histoire na famille na bango. Bino moko boyebi ezalaka na ba famille mosusu la famille kandenge boyebi ba famille mosusu omoni ba appuyer yo. Ba famille mosusu omoni ba koyebisa yo te mama est-ce que yo moko kangaye okangaye ata na ba message na ba téléphone parce que zo bilo mosusu eza vrai. Okoki ko kanga mobali ata na ba message moko boye na téléphone. Mais ezate ka muto ye ko betela yo lisolo nano omoni te ondimi kaka. Bandeko nanga na famille na yepe baye ko encourager ye bino moko boyebi soki oza na grande sœur bandeko nanga neti mama Nicole Ebakata yazalaka na ye mutu moko alukaka na ye ka place matata eza akota bandeko nanga siko grande sœur ya ye moko mama na biso Léa Ndaya azande mama Nicole Ebakata. Mama Nicole Ebakata wo ya ba echechichera bandeko nanga ye mutu alobaka kaka age eza menacé la famille aota la tate keno na pesa leki nanga conseil koloba keno leki landela makambo oyo landela situation oyo ya za kuna te ayebisika leki c'est fini bomaka libala comme ba avocat pe baza ba avocat ba ko défendre yo ba avocat ba osala keno oko gagner procès oyo ozwa pe ba mbongo ebele boma na yo ka libala. C'est ainsi que Léa Ndaya pe akotaki na ben wana aye ko confirmer na ba avocat wana ba sambela ye pour que asala nini a gagner procès pour que a gagner makam nyonso bandaku ba bien nyonso ya mobali bandeko na ngai baye ko akize mobali fale mobali akendo samba
bande konanga bakomi ko samba histoire on azo relater bino eza film na biso otouti kotala plutôt et pas ya ye moko Poutine de l'écriture Belleville Kandila Patrona bande konanga film na biso titre ezalaki avocat ebele ya bato babenga nga déjà mama étoile no salela biso analyse ya film te mikolo o sala ba analyse ya ba film te bande konanga mosusu bino moko boye bien na côté na mosusu bande konanga je suis sûr et certaine que ebele ya bato ba okanisa keno makambo nazo relater eza makambo yo eleki na vie normale ya mama le ndaya te eza makambo ya filme nasalaka mingi ba analyse ebele ya bato ba recommandaka ba analyse yango nazalaka obligé ya koya kosala ba analyse nazalaka pe obligé ya koya kotombola musala ya Poutine de l'écriture so muto osala musala ya kitoko bande konanga en tout cas de mon côté namonaka eza mwa nzela moko ya bien pona koya kotombola surtout musala na ye ezalaka bongo donc film na biso avocat bande konanga eutaki kosila pona bato o balandaki film wana te surtout basi ya mabala na osenga na bino bokota bokendolanda film wana film moko kitoko eye pona ko éduquer biso eye penza pona ko fongola biso ba mémoire parce que ça na ba décision mosusu tozwaka na vie la famille sans oyeba o consulter batute eza kaka makambo ye ka boye ba yebisio ka ba avantage oyo kozwa na likambo wana c'est fini olati likambo wana lobika keno na osala ka boye yango dans la vie ezalaka toujours malamu mingi bande konanga na décision nyonso lingi ozwa consulter nanu ba expert consulter nanu batu baleka na ba situation wana zwa nanu temps na yo ya ko méditer zwa nanu temps na yo ya ko éditer ya ko balobaka nini ya ko travailler sur makambo wana kozwa ka décision moko boye na lombangu te zwa penza tana yo omituna nanu ba question est-ce que Nzambe makambo yo nasala boye to nasala boye te parce que ebele ya bato bazwa ba erreur ba kota na ba erreur ebele par manque ya consultation par manque ya kozanga koyeba bande konanga film na biso pe ya sika ezokota film na biso ya sika bande konanga déjà ezokota ezobanda lelo derrière mon drapeau film moko kitoko na film wana tokozala na bato neti ba acteur na ba actrice principale tokozala na ye moko Poutine de l'écriture tokozala na tonton da Costa tokozala na mama Ani tokozala na ye moko mama Leanda ya mtu na biso ya tongo tokozala na mama na biso Milo 50 mama na biso Aziza akozala kuna tokozala na Naomi Ngolela bande konanga Daeli Aza mutu na biso pe ya ba français ke zongi mutu na biso ya Mangala ye azalaka prêtre pona Mangala mutu na biso na kombi ya Naomi Lufiakenda bande konanga kuna pe akozala ba acteur na ba actrice bakozala na bango kilikili tonton Joël akozala kuna tonton Junior akozala kuna donc la famille tonton Gesho akozala kuna mutu na biso ya ba incompréhension eke zongi ye incompréhension des problèmes na ye ye okokuta eka na ba incompréhension donc na ye ko inviter bino nyonso bolela Belleville Kandi bino nyonso bolingaka toujours musala ya Poutine de l'écriture et que de liboso la famille na osenga na bino boko takuna bokendo tala to consommer film na biso ya sika derrière mon drapeau la famille eza film moko déjà ba extrait nango somo bande konanga ekozala ya kobeba ekoinda kuna na système moko pas possible la famille siko na minute oyo na suka ya film paye ko découvrir que non batu oyo ba planifier ki makambo nyonso ezalaki ba avocat wana nde ba planifier ki nyonso penza nyonso nyonso batiaki na office nyonso batiaki ba makila batiaki ba ciseaux ezalaki nde ba avocat nde ba planifiaki makambo nyonso bayaki kotrike mama Leya pona bango ezalaki kino basambela ye bango pe bazwa mbongo et puis à part ça mama Leya ateka lupango bango pe basala nini balia na mbongo lupango wana mais comme Nzambe atikalika Nzambe makambo nyonso bandeko nanga na poasa penza otolobaka na poasa mobali ya mama Leya na film na biso wana ya avocat la famille
mobali na ye ezalaki tonton Turbo bino moko boyebi ye déjà asincarnaka kitoko ye déjà ajwaka na ye kitoko amikotisaka penza na bafilme na niveau moko pas possible la famille donc filme wana ezalaki nde somo filme wana ezalaki penza kitoko soki nanu okonsoma yango te en tout cas na kosenga yo na pete nyonso kende kokonsome filme na biso ya avocat filme na biso pe derrière mon drapeau ezokota bandeko na nga na système moko somo ezomona na déjà filme moko ya kitoko la famille grand merci na bino nyonso balandi ya Étoile Nines TV grand merci na bino nyonso bozwaka penza tant na bino pona kolandaka biso bozala na Congo bozala na poto bozala na Afrique bozala partout dans le monde merci na bino merci na bandeko nyonso o bazwaka tant na bango pona kobenga kabiso ba appel na bino bandeko na biso esalaka biso kitoko tant bobenga kabiso pona opesa biso ba encouragement tant bobenga kabiso bandeko nanga pona opesa biso ba reproche esalaka biso penza kitoko ya makasi yango toyo kopesa bino pe ba merci bambote nanga na ye moko linda bukulu ya balinda bambote nanga na ye moko madame Judith Diampovisa bambote nanga na ba mama nanga chérie ona bengaka mingi ka ba mama nanga chérie mama nanga ya liboso na kombo ya mama Joséphine mama Tina Sambia mama Titi mama Germaine depuis États-Unis na pesi bino bambote na système moko kaka ya kitoko bambote nanga na ye moko madame Marie-Josée Tchala bisika nyonso zolandaka Étoile Nines TV ne kopesa yo bambote na système moko kaka ya Toros. Rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyrs avec le pasteur Moïse Mbiye. Bienvenue, welcome, karibu kwa wote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille dans mutu nyonso openza azalaka na posa okota na mozindo ya prière. Rendez-vous le 19 la famille na stade de Martyrs avec le pasteur Moïse Mbiye. Jour wana bandeko nanga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana batu oyo babelaka, batu oyo bakota ba jeune na ba jeune ba priya ba solution exactement. Jour à le 19 la famille et kozalande somo stade des martyrs. Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêtes? Wana toromona na kaka le 19 mai na stade de martyrs avec le pasteur, le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo na stade de martyrs.